Oleno déjà. Azoliaka sikoyo ne retard. Nga pena nzala makasi esalanga mabe. Biloko bo nzala. Basala ata bato signe te oyebisi nga eh, pekisa nga zamba nde naza boye nazwa pale. Nga tikela mo eloko na meti. Alors te soki osala ndenge. Nga na bato na batinda nga pena mbongo baza na bango. Eh, soki nabike mbongo ta mosu ye na bo. Pasteur Pasteur Michel Chako. Pasteur Michel Chako. Ah! Oyo oyo eh, eh, aza na Canada, Canada. Donc mutu moko motema malamu ye na mwasi na ye. Donc okapendeke mutu na Nzambe. Ye mpe soki neti bakoma nzala bo. Okoyebisa nga nga namona meme papa Eli abenga na miso na Eli ya cameraman. Abenga abenga na miso na nga. Eli akao bazalaka na H. H2. Abenga na abenga pena abenga pena na miso na ngai. Atinelela. Opo nga nayebisi nga bi même César Ngabi boss renta. César Ngabi. Oyo ya France wana. C'est-à-dire ye mpe asokolaka kitoko so tobeti na ye kati eza nango mboka nayebi te soki tokove na miniti oyo toluka moyen mosusu ve nga moto nga defi ata paini sere wana esama bien ah, kodefa paini wana eloko ya moke paini soki obe moto ya poto mpe kobenge te okobenga moto ya pele mpo na ka eloko ya kolia apo bikala wana apo bikala na elise nakobenga mpe natia pembe bamandarine clémentine baza na bango ah, ngai soki bazalaki na bango kaka me nakei na ngaka makolo nakomeli kaka mbala moko azali kaka bato babaya baya soki osala ndenge ça va nana ide moko kodefa te pati to na zio nakosa mo nde tosalaka tokende na restaurant mo na restaurant totikala pardon na restaurant mo na restaurant bazalaka bapesa nano biloko te bolie te ntango mosusu olia okomande mpe nsima so osiso ah, mama mbongo na bino yango oyo saka biso tokende tokomande biloko nga na komande yo osala yo kolia nsima nga na soki oyoki to we moto akwei na kati oyaka ah. soki bana vie ah. toke na restaurant okomande biloko nga odame nga nde na nsima nga na futi ou bien ofuti te yo na mbongo toya mpiaka yango na tuni kana koliaka na kolia akosa neti akwei maladi ondire moto aleli eloko mabe te risque te ondire moto aleli eloko mabe ozo comprendre te nakwei sikoyo bato ya restaurant bazala ta bazwa ta kotuna te akwei na nini bakanisa kaka biloko na bango esali bongo yo tino babobela yaka tokela mino hôpital mama eloko nini boye eloko nini boye esiya boye aleka sikoyo esi tokende eza vraie idée c'est-à-dire yo okule okwei nga na nga na osati nga nakoti mama oyo kwa motu moko nayebi eloko te vraie idée sikoyo nakanga pale kasi nakanga pale bona landa o ça va Medi. Kala wana mpenza boya koservir client na wumeli. Papa ba client mpe baza ebele bayaki liboso. Oza baloso ezali. Bolambi loso mpe eza. Bolosa pamba. Tianga loso na tsaka madesu. Loso na tsaka madesu. Oyo restaurant na bino. Eh, biso. Sala restaurant na bino oza kitoko. Papa, merci. Tianga loso. Oh, tata. Moni biloko oyo ya kitoko oyo, hein? Merci, maman. Mm. Oyo nde sabu soko olia yango donc il faut yoka pena sentiment que olie funda madesu. Ah. Mm. Mais biloko bazoluka kuna poto. Makasi. Nga naza na mwana na nga aza na poto na France eh? Patricia Tshibala. Ah. Eh, ndenge eza wana nasalaka nalambi eh, mwa madesu nakoki kombale ou bien natokisi natokisi pondu natokisi totie na agence eh. Eke, ekendaka mingi na agence euh, Pocrate la grâce mm. eh, eza na bandal nakenda kotika kuna eh. Bon, bon appétit tata. Merci maman. Mm. Ozanga kitoko eh. Eh. Mama, mama kwe. Eh. Oyo likambo nini nzambe na ngai? Oh. Yesu Masiya. Oh. Kono Yesu. Nzambe, zela nanu unene papa. Oh. Papa. Yaka talela likambo na nzambe. Osali nini nango? Eloki. Napesi ye kaka mpo na madesu asengi. ndenge alia awa. Mama, botieli nini kati? Botieli nini kati? Bongo moto okoya kuma boye mpenza. Aliaka chaque jour. Obela polisi boye akokanga bino mama. Nde makambo nini eza Papa, kobanga aliaka ye? mikolo nyonso bakanga biso na Botika nga mwana charge na ye. Nakende hôpital. Ezalaka te? Moto boye mpenza mpena mama na ngai. Nasali eloko te. Bopesa moto biloko boyeba. Sima sima ya mokongo. To bapesa moto biloko botala biloko nini botie na kati. Napesi eloko moko te tata, na servi ye kaka boye te mama. Oyo eza komema ngambo. Ota mosusu azalaki likambo na ye mosusu. Likambo mosusu wapi? Bopesa biloko olia mabe. Yesu Masiya Nzambe. Oh! Mama, mambo napesi yo mbongo. Mbongo nde eza kotuna moto aza kokwea, akwei makalikali, oza kotuna mbongo. Bosiko yo otunanga mbongo na nsima kotunanga ku mbongo te mpo alia alia. Oza kobanga te bakoki koya kokanga meso, oza kotuna makambo mbongo. Mwana mabe nyama, bakokanga nga nakende prison. Ubeka sese. Tiens! Nga bajonga koka te. Dame mpenza ko. Boso boso mi soki mbila mpena kota na ndenge ya solo bakende mpo hôpital nge suka nde. Te mbila koko nalela nga deja nga bomi na ngai ezalaki ka nalia na ngai kaka nalia mpe na toyi. Ve pardon. Lisasi oyo oyo bato bakufa nzala kaka na bere oyo eza mama na je natondi te. Okobimisa mbongo na nga ndenge ozali awa. Mbongo na ngai ebima lelo. Mama, mama, tika. Ezalaka combien? Wana 3500. 3500 mbongo. Pesa mbongo. Pesa memeli ngai. Pesa mbongo. Mama, mama, mama. Ah, mama mweni. Mama mweni. Eh, Apetinga libanga, libanga. Okosi pesa. mama mweni. Ifane beta ye, ye naza longa miyibi. Ye moto akomema ye. Vie nde. Ye naza longa miyibi. Ye moto amemaki. Eh, eh, mama. Pesa. Boyoka ngai. Ayo kwa safa ba Congo. Vie vie moto ayebisa yanga tosala kopo oyo. Ngai te. Ondimaki po. Moni nde baza kotina bato na kati ya se, oza kokende. Mama yoka pardon. Komanda Sylvain Kasonga kozwa bino lelo. Pesa mbongo. Pesa. Oh, c'est tati. Tati no. Yoka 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 tati, yoka na mama. Yoka Tati, ngai. bosambelaka te. Eh? Faut balimbisa. Bokende dimanche na église. Faut balimbisa yo. Te na tindi bokende dimanche na église te Mama, bokende. tomba tokende. Lomoni mpe koluki nga. Otie longo nde museleke ta bandundu. Yo ando, mweni yo. Na ko beto le Nazokata singa oyo. Nazokata singa oyo. Tokei. Mama, tika poliki moto tokotika waleketa mbongo. Lomoni siko moto na ngai ke. Yo moto ayebisa nga vie. Toza ba bashese ya moyibi oyo. Yo kopekisa ngai te, kopekisa ngai. Yo na mwa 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 mokanga kepekisa.